était le bail que souka 23h mais 19h azoya na jeep ba okanga biloko ezaka ateke ota musuba soda na ba ko sala ngo ya yebite te complice na yemo était le bail que souka 23h mais 19h azoya na jeep ba okanga biloko ezaka ateke ota musuba soda na ba ko sala ngo ya yebite te complice na yemoko yemongo na yemo Carl Louis ye colonel après azalaki ko konzilo ko la ye vraiment aotambola po ya ko yiba ka biloko na maboko ya batu et puis azomela masanga na kuiti pe mela ka whisky mais ba okangela yango ba whisky ba kanga batu yi azomela whisky to mona ki ye mais za malamu te eza bien te mera asunga ka biso sikoto ya kaka puis ye gentili azomona ba biloko te boko ye mongo na ye mo Carl Louis ye colonel après azalaki ko konzilo ko la ye vraiment aotambola po ya ko yiba ka biloko na maboko ya batu et puis azomela masanga na kuiti pe mela ka whisky mais ba okangela yango ba whisky ba kanga batu yi azomela whisky to mona ki ye mais za malamu te eza bien te mera asunga ka biso sikoto ya kaka puis ye gentili azomona ba biloko te babuki na zandu akoki ko bongisa te to sita ko landa so tina cité siko to kufa benino papa anda Carlos musala za ko sala eza ko sengela te mokonzi ya mboka alobi ete ntango mokonzi ya mboka akweyisaki alobi couvre-feu biso nyonso peuple congolais toyokaki soki bokoya alors papa Fati sala boye mpo na bapolisier na yo nyonso baza na kati ya Kinshasa zongisa bango na formation policier aza na mutu moko mpo abatelaka civil mais na moment oyo policier akomi ennemi ya civil mama neti makambo osala jeudi tovandi awa 19h bango mo bakonzi bakoyisi makambo keno 19h suka 23h suka 22h mais tokomi à 19h pas même 20h tomoni jipi soki ya colonel Vélis ana aye akomobeta biso na Louis colonel wana akomi kobeta biso paraît que biso pe toza bandicapé toyaki mpe pa mama po asungaka biso biso Denise Nyankero Tshisekedi oza mama kandi mutabombaka bana mama kandi mutabatelaka bana toyebi ke liloba na yo moko ekosala bien vraiment mama Denise Nyankero Tshisekedi omeka mpe kokota likambo oyo toyebi ke elongo na yo tokozwa réussite ya malonga elongo na yo tokozwa solution pour le moment délégation ekiti na commune na biso ya Kalamu. Colonel Carl Louis aboyi même bapele baninga na ba colonel alobi ye azaka kande likolo yende likolo il faut $500 ebima bato ya kangi baza pe bato baza banyama te bana ya bato depuis lobi okotisi bango na kasho solo ya masuba balobi ya niveau 0 balali bien te bangungi epai yo kangi bango tie bango na pasi misusu baza baparent fo bakekolukela bana na bango yo ke bango na pasi pour le moment charge wana nyonso eyeke rapa ya mama bilaka ONG mbote bandeko balandi nyonso ya Dorcas Mauzuele TV kaka nde nalobaka bon continuez toujours à s'abonner sur votre chaîne Dorcas Mauzuele TV na émission na bino la vie réelle des artistes wapi boko découvrir ba news événement oyo salama du jour au jour na mboka na biso Congo lelo tozwani bongo awa na Masimanimba na espace Bilaka ONG Bilaka eza fondation ONG Bilaka esika wapi bazwara mwa kopo mwa jina ndenge ya bien toyokaki lobi tracasserie tapage lekaki colonel Carl Louis akitaki sur le terrain na Masimanimba à l'occasion de rien couvre-feu ezate basali tracasserie bapandi babotoli bakiti bazwi biloko nyonso ya musique bakangi na baclient bazwi na bato oyo bakutaki bazokanga na bainocent na bainnocente epesaki pasi yango lelo tokiti sur le terrain na Masimanimba na micro baladeur na biso ya Dorcas Mauzuele toyeba eloko nini elekaki eloko nini esengaki colonel a réagir na bafaçon wana tozotambwisa micro baladeur na biso ya Dorcas Mauzuele ngai na bino tolanda. Bonjour papa.
Bonjour papa. Bonjour maman. Papa, on a vraiment en direct à plateau na biso, en direct à émission na biso, la vie réelle des artistes. Le nom me campé pour expliquer biso et le connu nous le cas qui lobby pour qui colonel Carlos a continué la délégation na yé a pandi à salut tapage à botuli bakiti baba flekei et le bélioni papa expliquer biso. Bon, merci pour la question na yo ndingo tulingai. Yango na nina lo babe. Papa otala commandant Carlos musala za kosala eza kosengela te. Mokonzi ya mboka alobi ete ntango mokonzi ya mboka akweyisaki alobi couvre-feu biso nyonso peuple congolais toyokaki olata bakasi nde tolataki bakasi nde yango polati bon mokonzi alobi te nafongoli couvre-feu 19h ti jusqu'à 23h 22h bon soki bokoya alors papa Fati sala boye mpona bapolisier na yo nyonso baza na kati ya Kinshasa zongisa bango na formation mpo baza koyeba zongisa bango na formation bayekola qu'est-ce que armée bon eza te na policier moko ayebi mosala soda aza te donc baza kodistraire biso peuple akomi ennemi ya soda mais baesali pasi na mitema ya bato bamama bazolela bamama baleli bapapa baleli il paraît-il espace bilaka ONG bilaka esungaka na bahandicapé esungaka baveuve esungaka baorphelin elelo bakangi ye biloko na ye bakiti babafle baboya teka yebisanga bana wana baorphelin baorpheline bakovivre ndenge nini bino mpe bahandicapé bokovivre ndenge nini parce que mama balobi asungaka bato est-ce que eza réellement mama vraiment asungaka bato réellement mama asungaka ngai moko nayaka kozwa biloko epai ya mama nayaka kozwa bambongo bilamba ya kolata epai ya mama mais komona ndenge komanda na bino Carlos babétise aza kosala donc eza mpenza malamu te eza na soni na mokili mosusu eza soni komona ndenge baza komaltraite peuple congolais c'est que biso toza bacongolais te biso toza soit barwandais yango wana donc moye tozala kimia na mboka na biso ezali te alors président donc nasuki kaka wana nalobi boye te zongisa bapolisier nyonso na formation oteya bango malamu bayeba peuple azali nani. Voilà, bino moko bozomona ola synergie d'Afrique moi si nzambe alobaka moi mingi tenga nalobaka makambo namonaka nalobaki vérité siki ebombami la synergie kande moto abimisaka yango bino moko bomoni bato bapapa bamama très fâché masimani batombe bato baleli bato balobi comment se fait-il couvre-feu balobi 23h mais colonel Carlos a quitté la délégation vers 19h bato babundi na bango te mobulu esalami nango te ya kangi bakiti azwi babafle bambongo ya bato ebungi batelefone ebungi mais c'est triste toujours continue toujours kotambusa micro na biso toyeba qu'est-ce qui se passe vraiment bino moko bozomona balobi masimani batombe masimani bakao toza en direct awa na espace bilaka ONG bilaka eza pasi pe mawa bino moko kaka bozomona bino moko bomona na bilili makambo oyo ezoleka na oyo leki na oyo lekaki lobi toza en direct na la population batelemi bato bazoloba donc epesi pasi vraiment l'état atielaki biso ordre oyo biso nyonso toyebi babar esala musique ebeta suka batielaki biso couvre-feu na biso batiaki 22h à 23h mais eloko elekeli biso vers 19h il paraît dit par la police ekoti Carlos aye awana bajean na ye basali tapage bakangi bazwi basengaki bazwa bino moboyoka population bazoloba mbote papa mbote mama papa tomoni vraiment na espace bilaka ONG bilaka elobeli nini événement oyo elekaki lobi ya la police dit ekiti vraiment sur le terrain botoli bakiti bakazi ekei babafle ekei est-ce que couvre-feu ezongi lisusu na mboka to couvre-feu yango esilaki merci mama na motuna oyo tuningai en tout cas maman la motuna oyo tuningai ezosalanga pasi mingi mpona bakontina biso d'abord bapolicier
policier azana mutu moko po abatelaka civil mais na moment oyo policier akomi ennemi ya civil mama tellement tu makambo osala jeudi tovandi awa 19h bango mo bakonzi bakosi makambo keno 19h suka 23h suka 22h mais tokono à 19h pas même 20h tomoni jipi soti ya colonel Vélis ana aye akomobeta biso na Carlo colonel wana akomi kobeta biso paraît que biso pe toza handicapé toyaki nde pa mama po asungaka biso okopa mama so papa te ke yo handicapé misala biso bino toyebi ke boyaka pe kosenga mwa lisungi na ONG Bilaka boza batu oyo boza pe na droit na mboka na biso Congo boza batu elobeli eloko nini po lelo peso oyo kolela ta 100 fois seke kobima te po Carlo usakangi nyonso sikoyo yo elobeli yo nini tant que Congolais bon mama ngai naza Congolais oyo esalamaki awa jeudi mpo na colonel nasepela nango te esalanga mpe pasi yango wana ndenge akangaki na biloko estce biloko bato bimaki ube yango moko kaka soki basalaki ndenge nini bazwa biloko baya kozongisa so bazongisi biloko bayokani na kolo esika nde akoyokana naye alukeli moloko me ye azwi biloko ate nango sikoyo bongo ekomi makambo nini alukeli moloko papa soki olukela ezo pa komande ezala ndenge wana ye eza ndenge wana ye policier azokolia ndenge wana soki akuti eloko kangi yango ya pamba te fo ofuta elo mama baokanga kaka bino moko te ti biso na kati ya bavie toabendikape toyodebie toomona makambo kaka ye colonel ana koya kokanga bato ti akomobima na cité siko ezali bino bato bosungaka biso ye colonel aso amoni biso soit bendikape kobetaka kopanzaka bongo eza bien te vraiment bino mo bozoyoka balobi bayuma bozwa profonde douleur colonel car Lewis eza pasi esali pasi na mitema ya bato otiki profonde douleur na mitema ya bamama nyonso ya masima nyimba tozotambwisa toujours micro na biso micro baladere ezotambwisa matoyeba eloko nini oyo elekaki lobi toyeba no baverité mbote papa mbote mama papa tomoni yo vraiment na ONG Bilaka omeka mpe koexplike bainternet baolanda o sikoyo eloko nini oyo elekaki lobi mpo car Lewis aya kokanga bakiti babafle biloko nyonso bambongo ebingi eloko nini arifaki lobi mpo opération wana esalama bon ye moko chef de l'état alobaki ke suka 23h mais 19h azoya na jeep bayokanga biloko eza kaka teke ota mosusu basoda na ye baya kosala yango ye ayebi te complice na ye moko na ye moko Carl Lewis ye colonel ape azalaki mokonzi lokola ye vraiment aotambola mpo baya koyibaka biloko na maboko ya bato epuis azomela masanga na kwiti mpe amelaka whisky me baokangelaka yango bawhisky bakanga bato ye azomela whisky tomonaki ye me eza malamu te eza bien te mere asungaka biso siko toya kaka mpe ye gentili azomona babiloko te babuki na zandu akoki kobongisa te toyosita komolanda so ntina cité siko tokufa benino papa message nini yo kopesa na leta na biso basala nini mpona babiloko esila mpo toyokaki déjà ke couvre-feu si esilaki nango badeconfinaki ya balobi babara esala nango discothèque ezonga marche siko message nini oyo kopesa na bakonzi ya mboka mpona colonel na biso Carl Lewis makambo oyo asalaki lobi bon toyebisi kaka papa Fati azwa bango nyonso asangisa bango apesa bango baconseil ya malamu mpo bango nde sikoyo nde bakomo trouble population bango nde bakomo bebisa population population aza na preuve moko tazokemba kutu bazwa kobakisa so pasi likola pasi ebele ya mbongo bazoyibayiba eza na bapoche na bango te biso tozosouffrir me bazwa kolukila kaka biso pasi likola pasi eza malamu te soki bongo biso mpe toya kocréer des ordres so bakocontinue kaka bongo toya kocréer des mpe bala chance biso ozalaki te so tozali tonga otumba jipo enga okende te merci mingi mama journaliste oyo toza naka yango wala motema pasi toka koloba mingi te voilà tozotambwisa toujours micro na biso toyeba eloko nini estce bonjour maman. Bonjour maman. Maman tomoni yo vraiment na ONG Bilaka omeka mpe ko expliquer biso po tozotambwisa micro na biso ya Dorcas Mauzole TV ba détail pe biso ba détail ya ba trouble oyo lekaki lobby esalaki ndenge nini komona somo ya événement ya lobby. En tout cas, merci beaucoup. Nga yazana mingi ya olobate. Maintenant, on peut savoir moi détail muké na makambo oyo et les kaki oyo ba agent de l'ordre ya mboka na biso bazo sala ndenge ba sala un peu trouble ko le kana ba kuluno bazana nzela. Donc ezaki lobby les 2 jeudi. Bon, to organiser soirée moko awa parce que mon konzamboka pesi mibeko ke air faut souka 23h.
biso to organiser soirée na biso banda 17h ti ba 21h muntu na muntu azo disposition ya luka moyen azonga ndako ndepi to bandi soirée na biso ndenge bandaki mais toza bar moko eza en face na biso 155 cours de grand. Bon, camarade ya mukolo bar wana soit disant la ki na réunion soit ba mateke fonction grade wana na ma kamne troté parce que etali ming vina e biso peto sala o eza vina biso aya ki wana aya ko célébrer ce qui loko na ce qui fête na e quoi na e bi penza te ma kamne trop parce que tout s'intéresser na ngote yene mta s'intéresser ming na biso aye tanga komi wana tant komi au monde que ça réunion mon boy ou quoi il faut qu'on y a kokuta na mukolo ici quand on expliquer que non so beaucoup qui permettre à quelque soit que ça nani même fati ozo mona to mona na ba TV tout ça ayebi no konyo so ndenya ko sala ngona tanango tant à permettre biso to fêter pas que to za ba imet to za ba tout to za na besoin pe monzo to ninga na tout ça to vandi to moni Carl Louis atindi soda na moko aya rotinda bat ba kitisa volume to atindi soda na aye toto si mibeko nde to kiti volume et puis un certain moment bat babando ya pona to bando ko fêter ba invité nde ba yaki ye moko alongwe kuna aye lisusu colonel Carl Louis asala kana district ya Kalam alongwe kuna aye ti ye moko alors yebisa biso ki eto kita volume tant ka ya ye kolonga o azolongwa jipeye e bandi ko menacer batu pas possible donc batu nsusu ba kamera ki surpris au mona jipeye bo bon bakani suku tulwa biso nem to bengeli bango jip ba komo condamner biso non pourquoi boko sala biloko bo bini bo organiser biso de toyebi esika eloko eutite un certain moment to moni ba moko ordre banzongu takuna na mboka nga bango nyonso bopinisa biloko nyonso eza wana bokende na mais pourtant ye pesika vandeke za bar musique peso beta 155 cours de grand s'il vous plaît si en moyen caméraman okoki ozwa image wana omona 155 cours de grand masimani baba ya komenase biso bakangi biloko nyonso kei toyebi te balongoli kufa fe 19h bamenase biso azi dije bakena ye yango ebokelemi bayango bakena ngo yango aza nango na masimani baza nango na Willery place wana aza nango donc biso ezaka mo établissement mo ya mukeka po na osepesa suma pe population po za ONG bilaka donc eza te ke lo mo bezo exposer to bino mo na image bo mo na déjà ndenge eza les lo mo bote ke osa mutu pas sinon aye wana na ba disposition atindi ba soda ba menacer en tout cas s'il vous plaît na oyebisa bino ba perdre bilo na bango ya kosakana te pour l'instant batu mususu baza na kasho kuna ya Kalamu touti kotambola kuna tellement yaza chef ya kuna alobi avant bazwa biloko eza kuna oya kangaki ba fleur ba kiti ba mesa tout ça ba rempli biloko ebele oya zwaki abi ba pesa ye $500 je vous dis asengi $500 pona makambu oyo elekaki lobi bon na $500 wala biso moto omi tuna soki to bandaki mabe mo quelque part ou soit to lekisaki erna naza ba image na téléphone nga awa soki moyen ezali na kokola kisabino 19h2 minutes jipe kiteli biso awa raison ba opesa biso bana ba uto sala exeta mituna bango eza bien te oh mais basilisaki lobiti raison o bango ba pesi biso o ba tindi eza ya wana to tomba ye wana bon to biso to koko menacer bango te parce que baza ba soda to tiki bango ba sali musala oyo esengaki il faut ba sala ba memi biloko nyonso to kei mukolo espace alobi non ba travailler na ba bouger te et le côté bino bozaka botika bango ba sala oyo nyonso baza nango besoin ba to ki biloko na 19h2 minutes ba kei nango deuxième tour ba tindi sous jeep et le côté batu babane ko vanda na kati parce que to garder batu pas moral batu comme un peu à l'air tout ça to kokoti ka batu bota ko bimazu problème et comme ma problème na biso to garder batu na kati to zela moi nani makambwane si la moi mke bongo to tika mo ba kende batini sous deuxième jeep et ye bato bazaki prudente baluka moyo okima ba bazaki prudente batikala amemi aya kongoli batu nyonso o bazaki na kati na deuxième jeep wana na ba responsable je vous dis ba responsable bazalaki wana na kati mais toyoka ki atangi na ba kombo ya bato ba ya kokanga est-ce que problème ezalaki to ndeni bon
problème en tout cas vraiment koluka likolo c'est tout mon problème té parce que tant déjà créer le no boza té qui aucun créer problème chose qui n'a besoin créer problème alinga kota makama politique ou quoi tant aluka créer établissement na ezate pour na créer ba problème koto kozonga koto non problème ezaki ka juste ya volume et puis volume wana to respecta qui pour la volume wana to bando to ebe ernité oyo aussi sa réunion parce que réunion les aki x time biso to eba kité que erni ko ki ko fixer va ka ye ayebisi biso non bo kiti sati na moment oyo to yebi to aussi sa réunion mais ya yebisi biso le côté atindika maloba ba kiti sa volume ye a osala vandi wana ye mokonzi avandi na ye mokonzi avandi wana azo sala réunion ndenge oyo ya ye ko rappeler biso na tongo ke abanda sala réunion na ba grand homme azaki na bango wana abazaki na minene avant qui na bango bon to ebiti cameraman okola kisa batu bazolanda biso place ayako sala réunion na ba grand homme na 155 cours de grand s'il vous plaît bato batambola bayebi yango aza na Willery 155 aza pe lisusu na Masimanimba place oyo ayako menacer biso asali biso crime batu ya ozoka bazali ba preuve ezali soki to komati na kasho kuna procédure monyo ikendele comme ça bozo ba image bomo na nde batu bazoki na minute eza batu misusu kutu bazalaki ba innocent ba le kana balabala akangi bango le message ni yo pesa ba konza mboka pa ya autorité morale ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo message oyo vraiment yo pesa na mokonzi na biso ya mboka asala pona ba tracasser oyo zoleka. En tout cas, papa, au Pesaki, message, le baki qui est au déconfiné, confinement, couvre-feu et banda à 23h. To respecter. Merci d'abord, na nengo tika biso na liberté na batan oyo parce que ba parents mususu ba lesa ba na ba na bilo na monga miki o ba établissement na ba fongola et puis ba bokola ba na ba na bongo. Mais ce qui est comique ba soda ba banda lia mbongo to ba banda lia mitoka batu na sima maloba mabo en tout cas wana eza mabe mokonza mboka atela biso makambo parce que to lekisa ki RT to za ba prévention so auto kokyo lakisa ke ayaki okanga biso ana 19h2 na ebité peut-être lo wana kota ki ne lobi biso to buki mibeko nde na ebité mais na 19h2 biso to zaki akokanga parce que ba lobi to beti musique et puis 19h2 wana bar ekoki ko sala te wana Carl Lewis nde mtu ayebisi biso. Pourtant que yépe avant qui na bar jusqu'à 21h30 nde alongwaki. Et puis natanga to que nous kutana to négocier na ye to yebisa makamno son ndenge ezali to même le voir même colonel a négligé colonel wana alobi azan besoin amona batu wana bazaka ya kashona ba souffrir pour na ye ayoka bien et puis pour na ko récupérer ba biloko wana nyonso azwa ki ezo senga $500. Oui, c'est triste, balobi, esika oyo ezali esika ya baventure te, ezali ONG bilaka, malgré mama asungaka na mukena ya azwaka azosунga bafelo baveve. Bino boye bosali tracasserie, bobotoli bakiti bozwi babiloko na ye na barbecue na ye nyonso bazwi basali tapage mbongo ebungi. Population zolela peuple congolais etomboki ba mama ba papa ba leli ba lekila micro d'orcas ya mauzolele balobi to senga na mokonzi na biso ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo papa to yebi ozalaka motema malamu papa za motema munene mama na biso Denise Nyankero Tshisekedi katela biso na likambo oyo po papa si akoisaki mitindo couvre-feu ekobanda na 23h mais chose grave na ONG bilaka espace bilaka colonel Aloïs à côté vers 19h2 de preuve ezali na ba vidéo ba preuve ezali ba tubazo témoigner vers 19h ya ko sala tracasserie apandi ya botoli biloko ba mbongo ebungi ba téléphone ya bato ebungi mama oyo Nisha Bilaka oyo sala ONG na ye asali établissement na ye pour asunga bana ya borfele asunga ba veuve na mboka na biso Congo pasi wana mama wana minute oyo aza na profonde douleur azolela biloko na ye kei bakiti na ye kei pe suki wana te colonel Carl Lewis alobi avant ba azongisa bakiti wana avant bazwa biloko na bango ba retirer bakiti ba retirer biloko oyo ebebaki andimi azape ye moko andimi yango alobi mbongo biloko oyo ebungaki ba telefone avant bazwa yango il faut baya na $500 mais esali kokamwa epesi pasi mingi $500 mama Nisha Bilaka
ONG Bilaka na moment o yenda perdre à cause de la $500 ango wapi yango to ekolela to lancer mbela oyo epa ya bakonzi ya mboka mama na biso Denise Nyankero Tshisekedi oza mama kandi mtabomba kabana mama kandi mtabati la kabana to yebi ke lilo bana yo moko ekosala bien. Vraiment maman Denise Nyankero Tshisekedi o meka pe kokota likambo o to yebi ke longo na yo to kozwa récite ya malonga longo na yo to kozwa solution pour le moment délégation ekiti na commune na biso ya Kalamu. Colonel Carlo Wisse aboyi même bapel ya baninga na ba colonel alobi ye azaka kande likolo yende likolo il faut $500 ebima bato ya kangi baza pe bato baza banyamate bana ya bato depuis lobi okotisi bango na kasho solo na suba balobi ya niveau 0 balali bien te bangungi epai yo kangi bango tie bango na pasi misusu baza ba parents fo bakekolukela bana na bango yo ke bango na pasi pour le moment charge wana nyonso eyekera pa ya mama Bilaka ONG Bilaka pour le moment ONG Bilaka ayekolela epai na bino bakonzi ya mboka bokota likambo oyo bokatela likambo oyo bolandelela likambo oyo po yasunga kaka peuple ayibite asali abomi mutu te aza kuluna te asali eloko na ye po ekotisaka mwa 10 francs asunga pe bana oyo bazanga baboti asunga kabasi oyo bakufela mibali mais tala ba tracasserie ba désordre ya boye c'est triste et pesi pasi pona bakonzi ya mboka la biso ba oyo bazali na numéro ya colonel Carlo Wisse ceux qui devraient mettre un peu kobenga ekolelisa coup de fil peut-être akoyoka po bapele koti de partout aboya lobi yenda zakara likolo ye faut $500 bato wana faut ba purger ceci cela yango to ekolancer mbela na biso epa ya mama Denise Antoine Tshisekedi côté la biso na likambo yo za mama balobi mama nde soso ya malamu atambolaka na bana na ye yo za mama landela biso likambo oyo po eza pasi pour le moment espace Bilaka ONG Bilaka eza fermé zo sala te po musique nyonso bakie nango bakiti bakoteka na nini barbecue batekaka biloko nyonso eza pie batiki eza insuffisant pour la resala musala o esengeli ekotisa moi 100 francs pour na bana bon fele balia c'est triste yango to ko lancer kaka appel oyo na bayo so bazali a contact o bozolanda biso siko sur Dorcas Mauzwele TV bato baza contact na colonel Carlo Wisse bo mekempe ko benga bo mekempe ko bouger bo mekempe ko kota na likambo oyo po eza elekeli maele ya bato 19h pas même 22h, pas même 20h. Yo kokanga, yo ko sala tapage, au pandi bakiti, bambongo ba téléphone et bungi. Pour le moment, $500 na bambongo ya batu bakiti et kei musique ya espace Bilaka. Ou eza ONG Zoboko la borfeleur. Eza kokanga maipa ya colonel Carlo Wisse po ya lobi yenda za likolo ya nyonso to yebi ke na nzela ya yo mama na biso Denise Nyankero to kozwa résultat ya malonga pona bakondi misusu oyo bozotala en tout cas bapel na bino ekosala biso bien ONG Bilaka makambo ezonga en marche. Pour le moment maman na biso ONG Bilaka aza vraiment na pasi na bato bazara na mitema ya mabo mekempe ko sunga ye. Pour le moment azongeli vi na ye ya 0 nyonso oyo asalaki po ekotila ke 10 francs ekei azali susu na lokote et comme kuna $500 bo mekempe ko benga ye moi ba consolation na bino ekosala ye bien. Ba onyo si boza musika de partout ozaka na numéro ya ONG Bilaka en tout cas bobenga ye ba soutien na bino ya musika ekosala ye bien pour le moment abandeli espace Bilaka à 0 pour azali susu na lokote nyonso bateka ki lobi ekei ba kiti musique na ye donc bon me camper ko benga ye consolation bo sunga ye bo soutenir ye afin que eloko oyo ekuya te. Oui tozwani bongo awa na kati ya espace Bilaka ONG Bilaka epai wapi tracasserie elekaki lobi na butu bino moko bozomona na bilili mingi ya lobeza te. Bonjour maman. Bonjour. Maman, vraiment, vous avez en direct Dorcas Mauzwele TV. On m'a un peu expliqué l'internet sur Bazolanda aussi et les cas qui nini soirée na bino ya lobiti comme à niveau la police est à cause de la tracasserie. On m'a un peu expliqué l'internet sur Bazolanda. Bon, on a pas un courage au lobate, on a pas un casse au lobate jusqu'à nazolo bakamuke. Bon, on a pas un na mona mwezaka kimuté à mabi. Po to landa biso nyonso to information mokonzi mboka ndinga lobaki
couvre-feu banana 23h mais biso tozalaki surpris tomoni na 19h 2 minutes un certain soi-disant colonel ce qui pêche Carl Lewis et sopé Carl Lewis parce que c'est la première fois que nous avons combo na armée en boka na biso atindi jeep et menacé biso et ça les tapage à mort babuki bakiti bapandi ba mesa ba milangi bakaze même si na ba instrument o ezaki ya bato to luaki est-ce que bobundaki te po ya zali bomata ya ramba mo ya opanda mama biso to bonanene parce que bato to ba travailler na kati ya restaurant terrasse bilaka na ONG bilaka baza bato o mito esalaka to ana bazoba te bakizengi te tobundaki te asalaka sentiment na ye mpo mokili mona ke soit eza colonel asala sentiment na yango asala sentiment message nini opesa na bakonzi ya mboka basala nini po toyoka totala balobaki il paraît couvre-feu et kobanda 23h babar discothèque ezonga en mars mais nini colonel Carl Lewis aye kosala ba désordre asali tapage azwi bakiti bambongo ya bato ebungi message nini oyo eza nango epai ya bakonzi ya mboka ata so napesi nanga message biloko nyonso te ebungi biso ezonga te namona ta cortège bete ya ministre bete ya député bete ya bureau ya président baya bazon cesse biloko ebungi ezonga nango te do inutile napesa ta message moko na bakonzi ya mboka non balobi la loi est dire mais c'est la loi tu vois omoni bakonzi ya mboka baza obligé ya koyoka o Carl Lewis sali peut-être ba numéro coup de fil ko leka et pas ya batu oyo baza likolo ya Carl Lewis ba meka mpe kozongisa biloko wana moi liloba na yo bon liloba ezali eloko liboso nga na koloba na mwa baklasse totangi c'est la première fois namona policier akotela motu ntina kati ya société na ye akanga ye sans ke azala na lettre bapesi ye bakoteli biso ntina kati entreprise na biso bakangi même si na baclient oyo babandi komela bakangi na batravailleur mpo ye colonel na bango moto atindaki bango bokota ntina kati bokanga à l'occasion de rien eloko moko te asali ka sentiment na ye mpo mokili mona ye ke soit disant komi so mpe colonel full yango asali sentiment na ye voilà internaute na biso bino mo bozoka tozotambusa toujours micro na biso ya Dorcas na ozwele TV et pas wapi boko découvrir ba news événement ozobombama na lobaki na Dorcas na ozwele tokosala kaka ndi toyokanaki obilianaki mbeni mikolo na zobenga yo Prado sans oublier bambote na ngai na yo ya kati jina moko lampadaire éclairage public pourquoi pas à toi Esther Lucienne de longue jambe oui on continue toujours que ça abonné sur Dorcas Mauzoué TV toujours une émission na bino la vie réelle des artistes toza awa kaka kati masima nimba balobi masima nimba tombé pourquoi colonel Carl Lewis a sali batracasserie na ye à l'occasion de rien couvre-feu pesant na ngote mokonzi mboka patindi na yete ki jeudi alobi bokanga batu ya ye osala makambo na ndenge na ye tozoyoka kaka bandeko nde bavandi bazolela bandeko babungisi babiloko na bango la synergie d'Afrique moi si nzambe balobaki ye baza sans limite sans frontière esika kaka mabeza ye pa bimisi bonjour papa. Bonjour maman. Papa tomoni lisusu la kati ya ONG Bilaka on qui un peu expliquer biso événement où elekaki lobby elekaki ndenge nini kutanelaki yo vraiment wana to po ki on ndenga na yoki. Premièrement d'abord je suis choqué na acte salami. Moi je te là un officier colonel full moi je sais qu'il y a qui célébrer na ba mina pour la fonction à Sika. Oh, il y a célébrer. Oui. Avec qui en face na biso ba image eza beaucoup nani loge bar eza na espace le 15 cours de grand. Eza ya colonel moi que je même oublié le nom. Donc il y a ba collègue na ba kaka. Ba yaki wana ba colonel nyonso ba yaki wana. Na pas na biso awa to vane ko célébrer mon anniversaire et ko tomber que non il y a parce que musique avec beta nango le colonel est venu ko fanda fandi a tini message boye bisa bango pas diminuer volume en même temps moto a tini azo ya aloba et mo pe na simaye bo diminuer volume ngana fandi kuna na réunion réunion na bar imaginez un peu un officier à sa réunion na bar
un officier. On la réunion na bar. Et puis, officier a pris ordre. Quelques minutes après, tout le monde jupe et koti. Et le koti biloko nyonso ba policier na ye. Ba bouki. Quand on mourra, c'est le droit on a eu déjà ordre mal donné. Ba bouki. Donc, ba memi batu, ba innocent. Deux policiers ba koti til na kati parce que fan dia. Ba bimi si client, ba kangi tellement il était mou, ba kangi ba tient na kata voiture, ba kena bango. Manager et espace au golf cordon, ba kangi ba kena ye. Maintenant imaginez-vous et si ka ba tie bango, baza quand même ba criminalité. Baza ba nte ba lisi bango soko talibo cachot, soit disant cachot. Ba tie bango na se ma sou beza wana. J'étais là, natonga boto uti kuna na district wana ya Kalamu parce que aza chargé à district ya Funa. Ya Funa, oui. Avant de ça, Funa, il est là numéro 1. Donc, comme on attend, tu mets même Banila n'a pas sur entre Bango et colonel. Il faut voir comment est-ce qu'il a humilié d'abord ma collègue naï. Base là, il y a une réunion, ce qui a zoni n'a pas sur Bango. Pour l'instant, on va babouer. Bandeko bakayinkuna va souffrir. Est-ce que le problème est là, il était na sewana po comment on a raboué marambo au total on a mis son moyen moulai. Et le résultat, mbala moko koti tracasserie au kangi batu nga fona kende na no réunion pour na libérer bino est-ce que zaki ne lo moko za na sewana te papa maman na ngai eloko moko ya malonga ezate eloko to kufelina papa colonel ezaka ka volume pour la réunion pour ça lango wapi libanda ni na kasi ya bar na bango me basango libanda en plein air parce que biso na espace abat na kati bazaki libanda pe bat bazalaki. Lelo azopesa rapport par collègue otomemaki po basolo entre bango avec senini bango bazomela masanga bazobakela biso mbwakela ke non awa nani concurrence ezali nelo ko sali colonel mutema passe po aya amema apesi ordre liboso ba memi bakiti na ba instrument bakenango moi je perdu mon téléphone au display nango e baby moi na mobile bakangi wana golf nazolobela téléphone na e bungi ba même ba machine conceveur mixeur na bakiti na masanga toke kuna na district tokuti masanga ba casier vide quelques casiers na milangi bakiti mi balé exacté yali bene moko na ya plastique moko exacté na deux tables ba lui appelle ça na terrasse ouais voisin est-ce que c'est normal vraiment la kota la boilo Carlo isa sali tant que colonel mutu ya mibeko conseil nini to bosenga na weza nini pa bakonza mboka basala na colonel ya boye azomonisa population pasi kokanga batu dans les villes à l'occasion de rien za mutami beko batu balobi yo na bar batu balobi babwa ke lio jeton est-ce qu'il y a ça ba preuve entre parenthèses yosko meka un peu koloba message aux nango pa bakonza mboka par rapport à biloko oyo po bungisi bon na ndenge to ni logique ya mboka mokonzi na biso président Fachi, elle est sur l'état des droits. Si vraiment l'état des droits existe, acte yaboye, s'il vous plaît, bolande la biso yango. Sinon, ceux qui ont une solution entre eux, et tout cela, la bazute, biso kenina auditorat. Avec ce genre de preuve, tu peux ça yango comme ça, tu as acquis des droits. Il faut dédommager d'abord biso parce que tout ça les pertes il y a journée, bah cachure blanc on a biso, là non seulement il faut dédommager biso. Bah continue biso, papa kasongo aux supérieur. Tel ils sont les cambo. Parce que il y a au petit ordre, bah blanc on surtout ezonga. Bah discothèque babeta. Mais na comprendre te ne konayo. Carl Louis. Ouais, c'est ça qui est ami. 19h 2 minutes parce action l'équipe. Tout le monde a ses images dans ma téléphone et puis nous avons vu dans ma détail sur ma téléphone, ma chat détail téléphone. 19h 2 minutes. Moi quand la moyenne jeep avec 19h juste. Quand la moyenne jeep et les kinga 19h juste. Après 2 minutes na moyenne ba kiti ba ndikoya ba menacer. Na ba client avec on ba kimi. Ba client ba constituer ça qui m'étonne na kati attaque ordre de discipline. Général Kanyama azopesa bango ba police apa otangisa bango kuna koto ya ndolo est-ce que otangisa bango boye pena ba sabloko otangisa bango otangisa bango droit otangisa bango logique otangisa ba désordre au côté la ça c'est infraction ça viole au viol territoire au côté la carte pour kanga client
maintenant maman waza pour se plaindre na ba situation mboka oh d'abord lui il dit va payer $500 pour babimisa ba mesa na manini imaginez à l'occasion de quoi $500 et bimaka à l'occasion de quoi vraiment l'état bota la biso likambo yo bota la biso likambo yo tracasserie zo le ramakasi na ba colonel ya mboka oyo ba colonel ya mboka oyo bozo tsa biso pe na pasi $500 à l'occasion de l'euro au côté yo sali ba tapage na yo ba peso $500 tokomi na suka ya émission na biso la vie réelle des artistes toujours na chaîne na bino bolingaka mingi Dorcas Maozwele TV car ande na lobaka bo continuer toujours ko s'abonner ko liker ko tia ba j'aime et ça la bien odilia na kimbeni mikolo nazo benga yo prado bambote siki ezwami yo pourquoi pas toi Dorcas Maozwele le bambote pa yozali Cédric Konde ya mama Canel balobi kwa ngatikela bateke mama Canel atikela ye le millionnaire à Cédric Konde continuez toujours à s'abonner sur Dorcas Maozwele TV à l'émission Nabino la vie réelle des artistes na lobaki na Dorcas Maozwele to kosala rande to kanaki lelo tozoma ki bongo awa na masimanimba balobi masimanimba tombe pourquoi colonel Carlo Wiss balobi plainte na yo ezokota tout le temps ezokota belé papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo o mekampe ko katela biso likambo oyo po population ezolela peuple congolais ezolela ba tracasserie ezoleka makasi ba soldat la biso bazali susu na ba limite te mokonzi mboka kotia air na ye ya likambo na yo moko songolo bango baye ba kitisi to ba matisi air ya mokonzi ya mboka eza malamu mingi te colonel Carlo Wiss tracasserie akangi biloko na bar terrasse classe au bomoni ngai de la chimergie moi sinzambe na vandi car ndeza na classe boy est-ce que koiko sala désordre est-ce que koiko beta musique dépassée je ne crois pas yo colonel oye ko célébrer soit disant balobi yo ayaki ko célébrer promotion naie matisse qui est grade ceci cela mais fallait fêter grade naie mataki na musala il fallait pas que ça la tracasserie na baba ou soit ba terrasse eza tout près esika oyo fandaki po mokonzi ya mboka nde atindaki apesaki mitindo wana discothèque ezonga en marche vraiment conseil ezaka kala bakonzi ya mboka boyoka ka chef de l'état oyo chef de l'état quoi ici quelque chose à colonel aux général koki kobuka mibeko ya mokonzi ya mboka te tokutani bongo à la prochaine inchallah.